Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà, mbote na balandia Fantastique Info nyonso obuzili bakwa kolanda biso na mokolo ya lelo to tondisami na esengo ya kosalela bino video po na bandeko nyonso bandimaka lokola ngai ke mboka na biso ekose developpe. Alors mboka ekose developpe kaka na nzela ya mosala, soki moto na moto azwi conscience a travailler nde tokozwa vrai développement ya mboka na biso. Lelo tozali na esengo ya opportunité toza nango na invité na biso ya Marc oyo toko découvrir ensemble akoyebisa biso ntina nini oyo akomeli na plateau na biso ya Fantastique Info lelo, afin ke bandeko bazalanda biso de partout o bazali na Kinshasa o bazali bande ya mboka bame ko profiter na offre wana. Mbote papa, mbote papa. Voilà, mais quand peu koyebisa bala da Fantastique Info komo na onani ozali penani komo na ngai madini pio Emmanuel Chaba ali chef kutime ya mabele kimpolo. Voilà, voilà balandi ya Fantastique Info bino nyonso oyo bolingaka masolo ya développement na nzela ya agriculture na nzela ya ba opportunité oyo ezali na nzela ya mabele na biso ya Congo. Tozali na invité de Marc chef Chaba oyo azali bongo chef ya village ya Kimpolo. Village ya Kimpolo ezali wapi? Tokutu na so chef koti chef Chaba ameke mpe kolanda bandeko azo na so de partout ba yiba localisation esika ete village ya Kimpolo ezali. Chef Chaba, village ya Kimpolo ezali wapi? Me obe o explique bandeko wolanda o village Kimpolo ezali na commune ya Ntsele. Référence au côté na route Mtoko qui na quartier Bouma groupement Nene Chocolat qui Nene au comme na Maya Wongo au quartier frontière Maya Wongo au comme na Impol le libo kangé na chef Nene de nga na Nene na Wongo. Voilà. Ce que vous n'avez pas n'engagé au Jamabélé, oui, vous savez, monsieur. Voilà, merci beaucoup. Alors, chef Chaba, il est aux affaires manayo, tout l'ingito, hôtel Isabandego nayo, bas congolais, naba congolais, bas zolando de partout, oyo, bas dans les liques, il y a toujours qui m'embrasse la bisseco, Eko Bonga, malgré Baléa, oyo zo komaka, Mikolo na Mikolo, mais tout ça toujours debout, pour na tout. Salam, salam et développement en Bogalabiso. Alors, mais quand peut-on dire que c'est le chef du village à Kimpolo? Alors, Kimpolo est allé, il n'a pas beaucoup de bonnes. Vous avez dit que le village à Kimpolo, tous les gens qui sont allés en Zinga, ce qui peut être la bande de Kuala Ndabiso. Il y a 32 villages, Kimpolo 1, Kimpolo 2, Bubuaku, Mwamba, Danki, Milangi, Kinduti, Mukwa, Sobanza, Lagver, Capitaine, Zwaide, Bayakawayesika, Donazini Mboke Bele, Tadibasa, Misara et Bilang. Il y a Posa, vous êtes Poto. Poto ezali mboka mosusu boya totonga mboka na biso soki oyei kosala misala osomi mabele na Kimpolo ezali ke oloni po lelo kuna soki ozongi okuta misala yo sasaka na maboko na Kimpolo ezali ekosunga yo nakanisi nasuma mama Anna bazali bapreneur ya liboso mama Helene basi basomi mabele na Kimpolo mpe nazali bandeko ebele bazali na Kimpolo basomi mabele bauti poto basepeli mpona kosala misala na Kimpolo boya bokutana na papa na biso journaliste na biso akumba bino tini na Kimpolo oyo komona misala ezosala kuna oyo komona mabele koboma mbongo na mboka mapaya te salisa misala bandeko bazali awa bakengela yo mabele na yo po ezali ya yo moko. Voilà. Kozala te ke nasomi mabele mpona moto mosusu ezali ya yo moko. Alors merci beaucoup chef Chabala ndenge oza toujours kotalisa ba opportunité oyo ezomi na mboka na opo miki kotalisa ke ozali chef oyo ozo dirige au moins 32 villages oyo ezali na kati ya bokonzi na yo. Alors, na sepeli makasi komona kotanga kombo ya mama Helene oyo azolanda biso depuis Paris, depuis na mboka ya France to pesi pe mbote parce que yeye bazali na concession ya Kimpolo, bazali na concession na kata village ya Kimpolo. Alors, meka un peu kotalisa chef balandi bandeko azolanda yo ndingo zo lobela kobenga bandeko na biso bazali na mboka awa peut-être na Kinshasa, misu bazali na province, nango bazali banda.
koya na mboka na yo. Alors mboka na yo déjà na nini, est-ce que vous allez na moi hôpital les allez sur mutabele aux soins aux ana moi école batu sur quoi vendre pas pour quoi les gens mais quand peut hôtel c'est balandia fantastique mboka na nga na zali pour au sens monsieur pour va projet au sens ma belle pour nga ça projet au sens au sens au sens ma belle na zate au sens ma belle pour na au chango santé té ngai moko chef ça ka demande à bisco l'école pont centre je suis comme la Kimpolo na collection yo centre na l'action école l'action pont oyo bi comme la Kimpolo oyo ngana sa une pour un projet na la Kimpolo ali yo yo kuna sa sa misala so ki ko dona le carbitus so ko dona safu so ko dona voka so ko dona nyuko luna po ele sa bana mboka ko soma belete pour un centre pour pour me na soma bel na chese alité te limboka et développer na dino bato na poto aussi au sein de Nicolas Ming dans Boca à Bopaya. Voilà, merci beaucoup. Bande de Gonzalez, on a mis au Baya, tout en Boca à Bisso et Matali Bosso. Wana Malobaya chef, Chaba, ou un mec qui a le bande de Bisso, Bazolan de Bisso. Alors, un déco aussi du Bako Hotel, pour la première fois dans Zélé, Fantastique Info. Torosenga na yu, ou mec à quoi s'abonner, Pesuko Lingi, ou Landali Soussou. Chez la Bisso commentaire, ou tout n'a pas de questions. Tous les mardis sont venus pour nous lobela pour répondre à Bino. Tous les mardis pour nous sunga bandeko bazali nambo kanabiso Congo na bazali banda pour nous bailler investir. Alors chef Chaba Torozongi la yo le sous le loto belingela bandeko na yo ba congolais na ba congolais ba yia investir nambo kanayo. Appel wana ozali yo moko chef ali bosso lancer un côté. Tout mona ba chef bosso ba lancer un go et commis sur place a commis ko fin na batna ndenga kisi a commis ko baby sa tabanzela. Pour nous bandeko basun batera bayate. Est-ce que motema na yo makambozo lo bawana ezali vraiment ko funga matina katito ezali kaka pona yo basun bitero zimbongo après lobi yo moka ka soko mo bloquer bandeko na yo o bengisi. Akansi batu na example pa mama Hélène. Na yo ya somela muche ndipo bateke nanga mo ya différent. Basun pa moteke ba binisi ba ngum ba bele ona tisu ko ajouter mais voilà somela pa nanga mo ko na ba bele chef kutime un village in polo. Aloni amoni pe na mukewe alona ki pa sepeli nango asepeli nanga ipe alibinde na so pa chef chapa ndimi en tout cas azeli moto yango na na so sa publicité na po ba ndego ba tikeli sima baia ko investi na kata ma belgin pool na zene bisobe na zene ba like na zene ba mai tu nyusu oyo sepeli nango rejoa te dona milone na mboka na biso moko pour le coup mboken wana ovani mboka papaya. Voilà, merci beaucoup chef Chaba na ndenge ozo limbola ba ndeko bazolanda biso. Alors chef Chaba nga zala mituna vraiment ebele parce que tozu occasion ya ko kutana na yo yela biro na biso afin que tomeka ko solo la makambo ya développement pe ope sa offre aux aline yango ya ba terrain na ba ndeko bazolanda yo on dirait qu'il y a Fantastique Info télévision. Alors to remeka un peu toute une question ya ko yebisa biso ba modèle ce qui lelo ndenge ozali boye ba tuni occasion que chef Chaba vous allez fier tant que les des concessionnaires morobe o yebike ba somme ma belé pana ngai lelope ba komi ko réussir ba komi vous appelle mbongo pourquoi tant que les ba ba to wana zami ba les chef premièrement motel bosso ali député mbayo alona manga uta ka frigisi ezo ko bota na belé kimpol asala ferme kochaka 60,000 soso babota ka ba mari te lembo mbezo sepela ti na mwe le be ferme akocha konjate ba group ba travailler ba ngulu ba nyoka ba nguma tu na kata ferme na izaki lelo suke bota ki pona makamu kivi to lingi mwasi mwasi musu ya kosa olingati umekona yungu bali obunga yungu mwani kesa yi kosisyo yisa yi mwani kosi adani na mundele mwogo Robert uti tazini asoma 5 hectare pa nangai na tike na mboka yisika nga na vandi ayaka asali misali na ye azali wa trafaye azali wa ngombe na ye nabi langa na yetu asali misali alidi na ngai bo chef to soma mabete pona kanga
na pano mokolo moko toyeba generation nini ikutika kwa kubika na biloko wana biso doko kende tukutika bana tukutika bakoko soto luni milioni wana eze pana bana na biso pano bakoko na biso batiko bika nsima mikono lelo mabele doko kende drapo zaki kinkabila ki zamba meleso komi mosage baere na biso shiko asali komi konti wa moto asali musala mogo ekomi mapangu ndana yeto zangamu na ngamu suko komi wana on demande wii kisase zoko kende drapo sima mikodo mabele mwa suma wali msipe pokoma kwa mapangu po kisasa zoko kende tuko tonga balete tuko tonga no espace de tigali ya video alors suko zwa espace na yo ezeli malamu po na kosele ya vendi na yo ata ukufi wako kuna espace na yo mwada kutuna zate lilo kimbanche ki bazaki simetere mekoi mapangu kitamu zaka simetere koi mapangu tuzo kini wapi mwana yo kufi mwana yo koko na yo kwa hiba ni sika wakundaka koko na ngayi ya mwana tumi lengi la na hiba ndeko mwususu kufi na kisasa bako kuna yo mabili na ye mwada kutuna ya zaipi famina yo yo hiba bakuna yi ndeko na ngayi ata koko na yo bakuna koko na mishu mabili ye mwaso baka sika wakundaka ye tumi lengi la soki muna se eloko yo eza po na bino na bisho na ngayi mwako ngape na zelewa soki na kufi na kisasa bakuna na kisasa ya tena wakuna manamboka na village natal na ngai isika bakoko na ngai bazali podero na ibe isika bakuna bakoko na ngai baboti mama na ngai baboti tata na ngai yo pesa na bodingo isika kufi bana na ibe bakoko na ibe ibe isika ni bakuda koko na dire shuba kuni na kisasa oza na ndira se lokote o kuna metepor lo yo kote kama pangu o koma na sema pangu ndeko na ngai dingro so mabele na yumoko po garanti da fina yo na bakoko na yo na jeunesse bakoko na yo shuba iye ba bakoko na yo kuna isika yo asumaga 30 hectares asumaga 20 hectares c'est le second même nene pour la vie à Congo na yo. Voilà, merci beaucoup chef Chaba. Na ningo zo expliquer ba ndeko bazolanda de partout. Vraiment ils allaient au Salabiso et Sengo Malamu. Ba ndeko bazolanda biso du village à Kimpolo ils allaient toujours na kati ya commune ya Nsele. Ils ont mis bongo au sali lokola au commune aéroport. Au Poussani, à peu près 2 km au commune entrée en Zoko, à partir d'entrée en Zoko, on a besoin de transport pour nous combattre dans le village de Yakimpolo. Alors, chef Alobi qui va porter ma lame aux Alikuna, nous avons tous les questions pour nous mettre au Talisa, Bissonio, Oyo, Tozo, Landa, émission Yamokola Lilo. Alors, chef Chaba, mais tous les Alibes, vous m'avez dit que vous alors, on garantit que vous avez un message parce que le chef est belé à l'écran fantastique. Et exalamalam batba sobi terrain le ba comme on somba au comme on batisa ba trois coutume comme belé et comme on le ka même ta prompt da sombi moi te exalamalam te mais quand pour ici va la fantastique info pour dali kambwana. Merci papa journaliste na wewe tuningai par hectare de tika ka $800 après au pesa droit coutume ba koko na biso carte ma kayab boulangette saka mungwa saka sukali makasu trois machettes à tramontina, quatre pièces à wax na makasu na chamba ya watu singa na toa kutia bokoko na bisho kwa hiyo hiyo kwa sui mabele ya bokoko ndenge zali ya ngon. Voilà, merci beaucoup chef Dandengo Limboli makambo etali batua ya kutimie olobi yongo malam parce que nous devons avoir la protection la les tous les détails possibles pour nous protéger pour bandeko au bas dans la bisho au bas on numéro pour sa confiance enfin que bas au mabele na kata kimpolo et zali important pour la bisho pour tout le détail wana alors pour au libéro chef ngo zo te belete umelaki lilobani ni yasuka okoloba na bande kona oba oba taliyo na mokola le message ni yasuka opesa bango. Merci papa journaliste na yo lobi ki na yaki bana karapol ko pesa bande ko bazana poto malobo na pesa na mbote pa papa journaliste na pesa merci na yo sangai malobo yo na pesa bande ko bazana poto na pesa bande ko ngaba bazana poto merci baia papa journaliste na biso baia bakuta na ye o wazana misala ya po wa soma mabe akuta na ye yende okuba ye
ti epanga na zali omona sikanga na lala so epanga na lala ndaka zala so epanga na lala ndaka ndele okumona munena nga kibukonji nga ndenge na zoko koloba yangu azena mingi tina pespino nyonzo mbote mbote lima wana ze mboka mpaya boya boya kutonga mboka na bisu. Merci beaucoup. Voilà, Balandia Fantastique Info. Ton disami, vraiment, c'est un grand débat. Vous pouvez temps. Il y a Colonda Bisson, Banda Konabino. Ezalaki Sengo, tu peux si merci mingi nandeko tita o ezalaki bongo derrière la caméra pe bandeko nyo sanzali le bona plateau wa ezali Sengo. Merci aussi na maman Hélène parce que grâce na yé ndeto koma ki sunda ki mpolo pona sala émission et merci na bandeko nyo so obozola na biso kotanga ba komo na bino ezali mo un peu parce bozali belé maman Duje Kalala papa Alain ferme yumno deux vous allez vraiment belé bo États-Unis. Voilà. Maman, mamie, na ki États-Unis. À Somba 100 hectares, ma belle langue. Cardoso, à Sardine, en France. À Somba 100 hectares, ma belle langue. Avec beaucoup de tracteurs, on s'en sert à Bakamante, banane, vous allez belé pour comme la Bosani Bango. Vas-y, belé, appelez la Bosani. Vous partagez l'émission. Tokotani Malayasima, Nzambe, Apambolabiso, Ezaki Molobel Nabino, ambassadeur de la terre, Lucien Bokite. Tokotani Malayasima, bye. Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.